connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Yango tobengi bino bolanda émission yo sur la vérité biblique na JCCV TV. Jésus-Christ est le chemin de la vérité. Bien-aimés frères et sœurs en Christ, bonjour ou bonsoir, indépendamment du moment que vous allez suivre cette vidéo. Jésus-Christ est chemin de la vérité, en sigle JCCV. Notre bien-aimé Jean-Pierre, après ce terme, la prospérité ou bien le pillage évangélique. Il y a moins de connaissances le présent, à quoi on parler en long et à large. Est-ce que le message de la prospérité dans la Bible est zali ou ezate? Nous allons permettre la prospérité, bien nous allons permettre la prospérité. Il y a un petit qui, malheureusement, Jean-Pierre a éclairci réellement ce qui est le message de la prospérité. Ezali mabe, to ezali penza normal réel. Shalom, shalom, Tanzanie. Merci ma question sur proposée. Mais na kolinga totalement na liboso passage biblique au toza komona na livre ya Matthieu chapitre 4. Tokomona tant Jésus-Christ azalaki kati na mabele awa azalaki pe tenté. Alors na sepelaki na introduction na biso na tanga na chapitre oyo kobanda na verset 1 tina 11 to comprendre que makambo le toza komona ekoti kati ya l'église na biso ezali basala nzambe manque ya maîtrise ya parole de Dieu. Yango wana bakomi emporté na cupidité, pillage, copier bana nzambe évangile, même les apôtres na tanga kala na l'église primitive batelemelaki yango yango na sepelaki totanga nano verset 1. Tout dans le livre de Matthieu 4, chapitre 4, Tobani na 1, Tina 11. Alors Jésus fut amené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par les diables. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il a eu faim. Les tentateurs s'étant approchés lui dit: si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus répondit: il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Le diable les transporta dans la ville sainte, les plaça sur les hôtes du temple. Il lui dit: si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il ordonnera des ordres à ses anges à ton sujet, et ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui dit: il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Le diable les transporta encore sur une montagne très élevée. Il montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Il lui dit: je te donnerai toutes ces choses si tu prosternes et m'adores. Jésus lui dit: retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Bien-aimé dans le Seigneur, awa Bible eza hotel sabiso, même oyo azali maître na biso Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, azalaki pe tenté. Lelo toza komona évangile moko nouveau eye kati na Afrique awa na bane 80 90 bayeli biso évangile ya prospérité. Évangile ya prospérité, Bible lobi nini pona évangile wana? Réponse ezali bonne. L'évangile de la prospérité est également connu sous le nom parole de foi. Dit aux croyants d'utiliser Dieu exactement le contraire de la vérité du christianisme biblique.
Dieu utilise les croyants. Cette théologie voit le Saint-Esprit comme une puissance à utiliser pour accomplir tous les désirs du croyant. La Bible enseigne que le Saint-Esprit est une personne qui permet aux croyants de faire la volonté de Dieu. L'évangile de la prospérité rassemble beaucoup aux sectes cupides et qui avaient infiltré l'église primitive. Paul et les autres apôtres n'ont été ni accommodants ni conciliants avec les faux enseignements qui propageaient ces hérésies. Ils dénonçaient comme des faux enseignants et exhortant les chrétiens à les éviter. Tout le monde awa makambo tozo vivre lelo ndenge Bible eza otelisa biso eza makambo oyo ebandaki lelo ti même ntango bapôtre ezalaki bato ebele balingaki baprofite na église ya Nzambe mpona baprofit na bango moko sel po baganye bavie bakoma na bambongo ebele bakoma mituka ebele. Mais Bible eza kotelisa biso Jésus Christ oyo Bible eza kotelisa biso ke azali Nzambe ayaki na kati ya mokili. Bible lobi même place à kocha motu mwana ya mwana na moto ezalaki te. Mais lelo totala église lelo ndenge komeli basala Nzambe baintroduit oyo ezali baenseignement moko étranger na kati na libota ya Nzambe. Les mensonges, pillage. Bato ebele bakomi osalela Nzambe po bayebi ke eza ba moyen moko facile pour gagner vie. Or apôtre Paul baza baenseignement basalaki Bible Pierre basalaki Nzambe. Bible lobi mutu oyo alingi koservir Nzambe ezali œuvre moko excellent. Mais esengeli na biso te na œuvre oyo ekoma lokola profit ya kopiller peuple de Dieu. Na livre ya Luc na chapitre 16 toza omona même Jésus-Christ alobaki nul serviteur ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez pas servir Dieu et maman. Donc, awa, tout le monde qui est sous abetaki mbelake mutu moko te akolinga servir Nzambe a servir maman. Maman ezali démon moko azali na rien na rang ya diable oya pusaka bato pona ba bien ya mokili. Jésus-Christ ayaki kati na mokili ayekoti ya biso liloba poto se préparer na Rome des cieux. Ndenge Bible lobi na biso tocha makanisi na biso esika trésor na biso ezali na likolo. Mais lelo toza komona ba évangile o ekoti kati na église na biso. Donc au lieu ba toté ya bato biso ba serviteur de Dieu, toté ya bato Rome des cieux, to komonter ya bato biloka mokili. Mais to bosani na jeunesse tangu Adam aliaki mbuma Nzambe alobaki na ye oko gagner a punition pesaki alobaki oko gagner vie na mutoki na souffrance wana ezali ba loi Nzambe atiaki loi wana ezali kana ba païente mais za pona biso l'évangile la prospérité oyo eza kotiema kati na l'église baza koyebisa bana Nzambe que boya na bambongo Nzamba akopesa bino ya ebele eza lokuta. La bénédiction de l'Éternel, bénédiction matérielle, toza la bénédiction spirituelle, toza la bénédiction matérielle. Mais biso bana Nzambe senge na biso tocha makanisi na biso na oyo ezali ba bénédiction spirituelle. Ba bénédiction matérielle ezali vanité de vanité. Tout le monde a même dans le Nouveau Testament était les apôtres mon côté
atikali côté ya moto ke okozwa libala okotonga bandaku okosala makambo minene oyo eza na mokili. Bible elobi na biso bana nzambe totya makanisi na biso na biloko wana ti. Mais okomona na kati ya église basala nzambe akoki jamais koteya soki alobi na yo te ndenge ezalaki nzambe akopambola okoma na mituka. Ngai nayebi soki motu po azwa mituka efo asala po mbongo euta na likolo te. Lelo bana nzambe ebele baosufri, lelo bana nzambe ebele baosufri, baza konyokwama mpo na ignorance, baza koluka mosala te, baza lingo travaille te, me balingi bavi na bango ebonga, balingi baza na bambongo, balingi baza na bamituka, balingi baza na bana ke molimo ya cupidité elati deja biso bana nzambe. Faute ya basala nzambe oyo lelo bakomi koteka évangile, bakomi kotalisa biso koma eza malamu kozala na bambongo ebele, koma eza malamu kotonga bandako ebele. Or que mission Jésus-Christ ayelaki ezalaki mission yango te. Soki Jésus-Christ ayelaki mission ezalaki mokili nde normalement tonga autorité mokili. Mais lokola Jésus-Christ ayaki pona azwa biso a préparé biso na terre moko ezali nouvelle o esika diable akozala te mabe kozala te. Bible elobi na biso to s'occuper na bamakambo eza makambo mokili te. Oui, nayebi ke toza na besoin tolia, toza na besoin tolata. Ce n'est pas mauvais so nzambe apamboli moto asombi moto eza mabe te. Mais eloko eza mabe ya kotalisa peuple de Dieu na makanisi ole totalisa bato esika trésor na biso eza na likolo na royaume des cieux, esika tokokuta nyonso tozali kotalisa bana nzambe mokili. Tomoni na Matthieu 4 ndenge Jésus-Christ diable ya kotante ayebisaki nini soko adore ngai na kopesa yo nyonso ya mokili. Jésus-Christ alobaki na ye ke moto akovivre na biloko wana te makovivre na maloba ya nzambe. Esenge na biso bana nzambe totosa nzambe puisque tout eza vanité. Peut-être yo ozo komona mutu keza dire pona yo, mais bato baza nango bakomona mpe eloko pamba. Mutu jamais akotonda na biloko ya mokili puisque biloko ya mokili même ato ozwi yango obando lelo so ozwa mutuka oyo bandi kotambola nango marque mosusu ntango ekobima okomona ke oyo yo eza su malamu te. Donc eza babiloko diable aza koutilize, aza kosala bainnovation ya mingi kati na mokili. Osombi telefone okomona lobi telefone ya mosusu ya kolekana ebimi. Mais Bible eza koloba na biso esengeli na biso te molimo ya kolula ezala kati na biso. Bana nzambe lelo baza kotalisa bino yaka koseme mbongo po okoma mutu ya mbongo. Ezali mensonge, ezali kimoyibi oyo lelo ekoti kati na l'église na biso. Yango lelo toza komona église ya nzambe ekomi affaibli. Totala lolenge tobandaki na bane 80 tango groupe de prière ezalaki. Foi bato bazalaki nango lelo foi ekomi affaibli pona nini? Po normalement évangile ekoti na kati église na bane 80 tobanda komona fin du monde ekomi pembeni to se préparer so ça koya muno so banda ko komilengela. Mais lelo bato babosani ke so akomi koya puisque église basala nzambe bakomontelisa biso babiloko ya mokili. Eloko mosusu na ngena loba yo mosala nzambe oza kotia bato prospérité, oza kopesa bato bafoi, oza kopesa bato bafoi na biloko eza bacha bafoi na mona biloko eza mokili. Baza kopesa bambongo, oza kosomba mituka, oza kotonga bandako, oza kolata kitoko, mais bato baza kopesa bambongo wana ya souffrance. Ti lelo baza kotambola na mamakolo. Surtout biso neti biso na kati Afrika souffrance eza makasi. Toza komona batebele baza kosufri banzala ezali. Mais toza ko manipuler toujours bato yo baza na pasi ole kutu to ele bango, mais toza ko piller bango lisusu. Bako pesa bango so mimitu ka me ba vie ya bato eza ko changer. Et on changer te. Tant que ko changer te, o loba lobi l'évangile non, puisque faut nous aller muke ya ngo za quitter. Wana nyo c'est ça mensonge. Eza mensonge ndekonanga.
totika nzela wana eza malamu te. Bible lobi Seigneur Jésus-Christ akowanga na basala nzambe belé akoloba na bibino te bono sala mabumu na bino. Bible sengeli na mosala nzambe azala na molimo ya kipidité te. Molimo ya kozwa kaka ya kozwa wana molimo nzambe asalaka na mutu ndenge wana te. Yango esengeli na biso to changer ba comportement na biso. Mukolo mosusu na kati église na mona basala nzambe tanga ye koteya annoncer le comment so annoncer paix, il faut pas passer pourcentage. Est-ce que le connaît ça biblique? Et le connaît ça biblique. Au sein la fait appel des fonds, il faut pas que la oni et ça pillage au bossa na kati église. Ba sal nzambe botika biloko na bobongo na mitema. Botika ko piller peuple nzambe. Botika ko kosa peuple nzambe. La bénédiction matérielle ezali pour la moto nyonso. Même na livre na livre ya lika na komaki yango que Seigneur apambola ba païen anoksaka mbula pona ba païen anoksaka pe mbula pona na bayengeleni bato babongola mitema do ba païen no mona bonde bazwa mongwana nzambe mutapambola bango biso penene to zo nzambe mutapambola biso parce que eza na passage Jésus qui salobaki po bozala bana na nzambe bosala lokola nzambe asalaka anokisaka mbula pona ba païen batamabe ba méchant pe anokisaka mbula pona ba bon. Alors soki lelo biso toza koloba neti nezalake yaka na mbongo okopambwama chrétien nini oyo na moment oyo tozali so tolongoli tanga ba Salomon po Salomon azaka na mbongo ebele mais lelo ndeta chrétien nini aza na mbongo koleka ba païen azaten beliminati bamwana baza ba milliardaire totika okosa libota na nzambe totalisa bana ya nzambe royaume nzambe totalisa bana nzambe Yesu aza koya totalisa nzambe tosala oyo alingi mbongo faluka musala sala puisque soki yo kosala te oza mosali na nzambe okolinda siko bando manipuler bato bazali mal affermi la parole de Dieu pour na copier bango. Normalement toza ba passage mususu ya Bible eza kotalisa biso ba passage mususu tokomaki awa eza kotalisa biso ke neti eza kotalisa biso nzambe aza kotelemela makambo wana liloba nzambe eza kotelemela ba pratique wana totali neti na liki 12 15 elobi gardez-vous avec soin toute soif de posséder car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Mais s'il était dans l'abondance, verset Jésus a cherché à gagner beaucoup d'argent. Non. Au contraire, il s'est fait pauvre pour nous. Bible premièrement, toluka royaume nzambe et le reste nous sera donné. Mais les lobbies sont comment totiki koluka royaume nzambe to focaliser na ba bien matériel. Yango to ozoate ndeko. Ponga na yo ba paye musu basambela te ba bosaka dire bazana mbongo. Malheur na banka po bazana salité. Soko yo ngo travailler, so ngo zana mo il faut travailler. Ngo so mamuntu il faut travailler. Nzamba bazana ba principe nende to mona kanzete. Oloni nzeta manga pour comme monene emisa bambuma nango ekozwa temps. La richesse est mataka soki mutoza ko travailler direment tu travailles. Eza loi o nzamba tchaki pe chrétien faut travailler. Nzamba za bindo te o ezali o kotisi 1000 francs pour le besoin 10 000. Évangile ya prospérité ezali évangile moko force. Et sengé na biso basala nzambe to tika ba pratique wana yango eza ko détruire liloba ya nzambe bokoloba toza ba cupidité mais botala ba vie bino oza ko mene yoza na mutu ka bien olata ka kitoko ba veste kitoko
oliaka bien tala mwasi no nenga za kolata mais tala ba mama o baza ba pauvre Bible telle section na église primitive ba o bazalaki na bozui ba banaki koya nango comme offrande na kati de l'église on partageait na ba o bazangaki mais lelo tokomona ba leader religieux donc bango ba contrôler la nyonso même ba collaborateur o baza peme na bino boza soutenir bango te yango eza kozala motif o eza sala ba division na kati église or soki mbongo ezalaki te en tout cas na ndimaka que division na kati église ekozala te mais lelo ba division ekomi na kati ya église pona totie mbongo liboso Yesu azongi nsima tokomi ba idolâtre okoloba nini nga naza idolâtre te ndeko za okosa mais tala vie oza komene tala ba collaborateur na yo tala basala tala bana nzambe eza na ba veuve na kati ya église église primitive bamanda kozwa ba soin ya ba veuve est-ce que lelo tosalaka yango namonaki mukolo musu mosala nzambe mususu na Kongo kuna mbongo ya makabu ya offrande ya église asalela ngo équipe ya koma président ba joueur wana o baza ba païen babetaka bale baliaka bambongo wana biloko nyonso wana eza mabe même nako loba likambo ya dîme eza actualité te soki tolingi mpe to appliquer dîme ndenge apôtre Paul alobaki na Romain na livre ya Romain que mutu moko te akoki kovivre na loi soki omoni ke kovivre na loi dîme ezalaki loi soki omoni ke kovivre na loi alors appliquer loi nyonso ya Moïse mais soki olobi ozwa loi moko tika moko ekomi lisumu na miso ya Nzambe toza na ntango ya grâce mais toza na ntango ya loi te dîme eza actualité te même na Hébreu 7 eza kotalisa biso Bible dîme eza sur actualité te puisque système sacerdote oyo ezalaki na ntango ya kala ya balevite etikala susu te balevite bazalaki bato banda koposede eloko te bazalaki na terre te bazalaki na biloko te oyo bakoganye c'est alors Nzambe amonaki lokola ifale basala na temple na ye lokola basacrificateur yango Nzambe alobaki na reste ya peuple ya Israël babanda kopesa bango badîme ezalaki bafruit dîme ezalaki mbongo te dîme ezalaki bafruit na banyama soki banyama na yo baboti 10 okolongola moko opesi na basacrificateur soki osali récolte na yo babiloko no ya bilanga okolongola 1% ya 10% ya biloko ozwi yango omema na kati ya église dîme ezalaki mbongo te. Ngai frère Jean-Pierre bato bayebi nga na kombo ya JP Ingomota nazali propriétaire ya pharmacie oyo soko oye wana okuta pharmacie na biso toza na basorte ya bakisi ebele oyo koluka okuta ngo kati mesika me bakisi ya France ya baportugais ya babrésilais même ya Asie ya baindien nyonso toza nango oyo nyonso oyo koluka okomona yango. Nós estamos aqui na farmácia Jasper. Nós temos aqui uma diversidade de produtos, nomeadamente de origem portuguesa e também indiana, com o preço acessível ao alcance de todos os bolsos. Inclusive, se porventura o cliente não tiver o montante consistente naquele momento para que possa efetuar a sua compra, nós abrimos também exceção a todos os nossos clientes. Se porventura o dinheiro não chegar naquele momento, pode fazer também que não crédito, e desde que a pessoa venha a manifestar a sua honestidade, que posteriormente vai liquidando a conta para a farmácia. E a razão pela qual nós lançamos esse apelo é que vejamos a diversidade de produtos que nós já lançamos aqui, inclusive já mostramos também o nosso e-mail,
e o nosso número telefônico que está aqui afixado no rodapé, que vai passando, que vão vendo. E apelamos mesmo que o povo venha a usufruir da qualidade do produto que nós proporcionamos a nossos clientes e também um preço muito acessível, e aquilo que nós tínhamos para dizer naquele momento. Eu apelo a todos os nossos clientes, né? Que venham à farmácia Jeff, não só aqueles que são nossos clientes, mas aqueles também que precisam do nosso produto, que encontrarão o que eles precisam aqui na farmácia Jeff. Porque a nossa farmácia tem produtos diversos, indianos, francês, europeus. Temos de tudo na nossa farmácia. Aparecem e não irão se decepcionar. Se vous avez besoin de contacter biso, numéro na biso eza affiché wana na se, okomona yango, benga biso, posa ya kisi nyonso oza nango, toko répondre yo to biso ezali, mais na garantir bino plus de 90% ya chance okokuta kisi oza koluka, po se biso toza na ba diversité ebele ndenge nalobaki, bakisi na biso eza koluta France, bakisi na biso eza koluta Portugal, bakisi na biso mosusu eza koluta na Asie, na Inde, bakisi na biso mosusu eza koluta Brésil. Alors ndeko oyo oza na ba problème to ndeko na moko aza na problème, boza koluka kisi boza mona yango te, na numéro nauti kopesa bo contacter biso, tokoyanola bino bozwa mpe tokorépondre bino na ba besoin bino boza nango mpe bokosepela. Dime ezalaki bibwele, ezalaki biloko ya bilanga. Yango esengeli na biso totika kopie bana Nzambe. Toza komema libota Nzambe na condamnation na baloi oyo ezalaki ya Moïse. Ndeko pesa dîme. Naza contre te kopesa na kati église, mais modèle oyo toza ko utiliser ezali kokoma lokola pillage. Puisque sengeli na mona Nzambe nyonso surtout oye basali na Nzambe to ba frère baza pemeni basali na Nzambe ka ateme na ba frère baza pemeni na yo soko za na bozwi il faut koyeba ko partager on na baninga na yo. Mais Bible pe lobi na biso ba porte Paul balobi to encourager ba fainéante oza na santé ya bien otambola bien oza na maladie te olingi kosala te. Bible lobi bato ndenge wana to pesa bango eloko te. Mais eza na bato baza ko nécessité ba biloko wana otoko batoko sunga bango na bozio Nzambe aza kopesa biso. Eza na bato mosusu baza na ba incapacité ta mosusu ya kosala, ta mosusu malade eza kotungisa ye, to basala Nzambe mosusu baza kosala na kati ya l'église soki baza na possibilité ya kosala te toko soutenir bango. Mais to piller bana Nzambe te, to tika pillage eloko oyo Seigneur ako refuser basala Nzambe belé. Tokomi koteka iloba ya Nzambe mutu musu akopesa yo prophétie alobi na yo opesa offrande ya prophète eloko wana eza digne na miso ya bana Nzambe eza digne te totika biloko wana même enseignement ya parole de Dieu esengeli na biso te tofutaka yango. Bible lobi Nzambe apesi yo grâce ofele pesa yango ofele. Soko monike okopesa te mukolo musunde musu atuninga bongo soki nga imprimer ba papier songa na imprimer ba papier nanga ndenge eza wana nando kopesa ka bato zongo te na obumisa na biti oui ezali pe donc za osala ngala neti ngade na zabo na koloba bon ndenge eza boye na kosalisa rédacteur moko boye to musala Nzambe moko boye asali ba syllabus moko boye na koloba bon ngane eza wana na kopesa don ya Nzambe na kobimisa 100 livres to 1000 livres na ngamo na ko imprimer na mbongo nanga to kabola pa bato ese c'est mon malamu. Mais yo okomi kosala eloko na don Nzambe apesi ekomi pona ba bénéfice moko o ezali ya Nzambe te eza propriété bino bayemi ba musicien chrétien bakobenga na kati église oya koteya ozo kosenga mbongo eza mawa. Bokomi kosala balbum botekaka lokola ba musicien ya mokili batekaka ba Koffi Olomide ba Renaissance. Est-ce que eloko wana eza propre eza propriété esengeli na biso to changer ba comportement na biso eza malamu te.
Donc évangile la prospérité et la cupidité. Évangile il y a prospérité et zali kocha motem kocha amour na o etali matériel na o etali ezambongo. Alors ezama wa mingi to bongo la mitema to changer to tika copier bana nzambe. Yango message nzamba pesa kinga to solola na libota nzambe. Esengeli na oyo ozali koyokanga. Na o nyonso to eza koloba makati no esika. Na évangile la prospérité bandeko nanga monde de la fin nanga nangi na loba boye. Yo mutu bakosaka po otanga ka Bible te. Yo mutu bakosaka po linga kaka ba enseigner yo. Nazali kotalisa yo na mokanda ya nzambe ezali kotalisa biso ezali molim ya cupidité. Batalisa biso koya ya Yesu. Bate ya biso repentance. Bate ya biso amour ya nzambe. Bate ya biso justice en nzambe. Bate ya biso ba biloko eza ba futilité te. Po âme na biso ezali na valeur koleka ba biloko no sa mokili. Bible lobi moto a gagné biloko ya mokili. Après au perdre âme na yo. Eza mawa. Yango esengeli na biso to changer. Dîme eza actualité te. Offrande eza volontaire. Offrande eza volontaire. Na muto yo aza ko soutenir baninga na ye aosala bien. Mais kopesa ngo te avec contrainte. Pesango na amour. Muto asemaka na bolingo. Offrande wana ezalaka lokola parfum na miso ya Nzambe. Mais na ba offrande mususu ya ba Caïn. Nakobeta moi histoire moko boye na bosana ki Saint-Esprit a rappelé nga to monaki na kati ya ngula awa basala Nzambe beli ba monter ka drogue. Mukolo mususu mosala Nzambe moko batindaki drogue na bango na Brésil. Tango mutu batina tanga yawa bakangi ye batie na service à la police et investigation. Nga nazalaki na oncle nanga abandaki ko azalaki na bonne relation na ba investigateur wana. Ba pesi $6,000 pour babimisa de kono basala Nzambe. Na kotanga kombo awati. Mais tant naza koloba boye yo moko za concerné oyebi. Ba pesi $6,000 pour babimisa ba oncle nanga wana na ba investigateur wana ba meli bango sumbo na betaki maboko. Puisque biso bana Nzambe to kosala ba pratique wana te. Yango leo to mona ba serviteur de Dieu ba simbi kisi. Manque de patience. Il y a parole de Dieu. La cupidité za kat na motema na bino. Même aux autres samela Nzambe osala ba gêne. Mais na molimo ya cupidité pour gagner ba vie, pour batu ba mona ke ndenge za na komi batambongo, alo eza malheur pour na bino. To tika ba pratique wana eza malamu te. Lelo bana Nzambe baza kobanga su makambo te. Basala Nzambe su bakomi ko simba bakisi. Ba miracle belé komi bakisi. Amour tozalaki nango ya makambo Nzambe na bane 80 bane 90 eza souté. Puisque ennemi a côté déjà na musala Nzambe pour na ko détruire libota Nzambe. Yango esengeli na biso bana Nzambe tozala prudent. Manipulation basala Nzambe. Tozomona même basi musu baza marié. Basala Nzambe baza ko s'accoupler na bango. Soit disant ma prophétie biblique eza mawa. To changer ba comportement na biso. La cupidité est un péché. La cupidité est un péché. Même au Golobozak, cupidité, mais na misala na yo. Yo za na mutu kwa bien. Ola ta kitoko, mais ba collaborateur na yo. Bala ta pe kitoko lokola yo. Partage. Yambongo ya mabonza. Eza équitable. Lelo bokomisi l'église lokola ba société na bino privé
donc mutakolo bate tant église et bandaka bolingo ezalaka mais tant église ekomaka na ba patrimoine oya valeur ba collaborateur mususu baza suna tina te yango esengena biso to bongo na mitema eloko naza koloba na te yango te pona ba fidèle bavandaka na bamba yoka biso mais naza koteya yo mosali na nzambe oza na ba pratique tika ba pratique oyo eloko eza kopesa nzambe lokumu te tomonaki même na Ancien Testament Bible lobi bantoma balobi biso oyo toza engagé na makambo etali spirituel toluka bato oyo baza rempli du Saint-Esprit basokipe na makambo mbongo mais lelo ekoma neti ndenge eza wana banki yo pasteur nyonso yo okosala nyonso olingi mpona nini loko oza osalela nzambe okolia mbongo nzambe ndenge olingi yo moko moto akotuna yo te eza mabe makasi to changer ba comportement na biso eza kitoko te Bible lobi na biso totika ba pratique wana Jésus-Christ aza koya kala te soka okutami na kati ya pratique wana yebaka elifeliza pai na yo même okondima yango te mais tanga Bible bien omona ba pratique wana eza péché baza kopekisa na kati ya Bible yango nzambe ataki tosolo alibota nzambe tika te nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo kombo na ezwa lokumu ya bandaki na biso pe na tango azali kosukisa na biso et topesi gloire na kombo na ye Saint-Esprit oyo azali guide na biso ayeba kotambwisa biso Saint-Esprit asalake mabe totika totambola na nzela ya bosolo na kombo na Yesu Kristo amen. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yango tobengi bino bolanda émission yo sur la vérité biblique na JCCV TV. Jésus-Christ est le chemin de la vérité.